nyonso wana ezali parce que tozotia bafartire moko bana baza aza mutu akoki kobanda oteka ye te toluka bolamu ke lelo mwana soki ake libanda azala ake na ndako na ye azala bien mpo ntango akoya na mbongo wana nyonso ta mosusu mwa mbongo wana nde baza nango baki kodebrie nango mpo na lobilobi tomona bakomi bien na ndako na bango me te azwi mbongo wana nyonso apesi biso mpasi ekoteli bango kuna ale mwana ntango akomona mpasi esali akimi mobali ayeli yo mokumba ya bana na kati ya ndako nakanisi ke eza esengo te te na Kinshasa mpe na Kongo tokomona basi ebele omwana basi bakabasenga balalaka chez bango donc toa na ba 500 na biso na bapoche basenga ba 3500 neti nde bakiti masolo ya 500 na kozwa ata mwa 300 moko boye otie moko mwa $1500 deja esisa makambo omona deja ke wana eza daya bata moko ya bien boye esauve biso makambo ya ba 3 millions wana afo faci asali makambo ata biso mpe bandeko na biso bazanga bamabala soki moto aye mwa 500 eza facile ya monisi alongwe palais mwasi mpona $500 biso tondimi me basango bakeseni bandumba mpe bazali nga na vandi na mwasi moko na ndako aboti na 4 mibali mpe 4 bana sikoyo eske ye mpe bakobala ye na $500 mpona ntina miniti oyo nanu abali te sikoyo nakoloba mpe lisusu boye mwasi oyo badeverja ye na mutu mosusu eske mutu adeverja mwasi wana apesa mbongo apesa eloko te. Non, na $500 wana vraiment ba me kota na likambo les a normal te $500 ce qu'on a fait. On a $500 on te remet la jina ba gâteau te jina ba galette. Voilà mamba $500 biso basi de CP na ngote. En tout cas pour nga classe na tangi qui ne a fait les $500 ça $500 c'est le côté. Idée na samalam. Bango na ngoma be pona batia yango la dollar. Yango babambo na ngona $10 ba mimisa yango. Mais ça batia ngona valeur équivalent à franc congolais. C'est 1 million de francs congolais. 1 million de francs congolais c'est mon belé. Hein? Na franc. Oui, mais je préfère que tu fasses la franc congolais par $500. Tu na franc congolais et ça la valeur à 1 million. On comprend? 1 million c'est beaucoup. On comprend? Liberté TV RB Bozali Ebele pona kolanda émission na bino bomesana koyoka bomesana kotala bomesana kolendela tolingi toyeba o ezali bongo pona kobetela bino masolo ya actualité ya ba fait des sociétés ya makambo ezali koleka beaucoup plus na ngomba ya ville ya Kinshasa. Liberté TV lelo équipe na mobimba to balanki na koya bongo kita to ba kobeta masolo ezali kosala mwa nungu parce na ville ya province ya Kinshasa mbokelengi makambo oyo ya proposition ya loi ya dot pour $500 bato belé ba réagir aux ala qui bongo proposé pas ya député Daniel Mbao pour le bail désormais dot ezala bongo na limite ya $500 ya kobala mwasi pour la ville et puis après si sous ba condition le bien ceux qui fiançailles bo sali fiançailles bo qui 12 mois bo lexi 12 mois amende il y a 1 million de francs. Donc on peut ça 1 million de francs il faut que nous renouveler fiançailles non donc ça c'est qui déjà cérémonie OK ko bandela. Si je sali moi passi et sali moi leke sali moi nungu na kati ya vie Kinshasa bato belé ba sepe na honte ko lo baite makambo sali belé akobongiso délai ya wana et puis bato belé ba réagir na sens ya ko lo baite d'autres c'est un consentement ya famille. Et ça le lenge ya famille na famille parce que toza ba bantu ba coutume na ba coutume bazana na le lenge na bango ya koyemba ba bokilo pe ya kopesa bango lettre o isengi pona biloko tongu yazo pesa loi na est-ce que apesi batu misala est-ce que apesi batu probabilité parce que d'autres batu ba kopesa na bango $500 on ezali ka ba opinion ya population d'autres ezana ngo $500 kasi liste ya batu ba kosenga na ndengeni et puis bana basi ba komi ba kobai o ya koteke komi obligation que moi s'il faut pas aller na ville ya Kinshasa il faut ba futa $500 comme pe ko lobama ozala nani o ngai nani pona otanga ba komote ngai nani biso nyoso $500 donc ezali na lolenge moko ko humilier selon batu balobi eza ba opinion na ngai te nazo mema kaka nazo sala kaka ko memela bino ma solo de pe e ba réaction ba ezali ko humilier la femme congolaise ezali ko humilier mwana mwasi ko ba ite mwana mwasi azali na valeur ibale ezali consentiment c'est le côté to koba ite bazui mwasi to te ko na $500 to eto tie donc ezali vraiment et c'est ici ba douter
Nengwana Liberté TV to koye kofanda boto to kokanga maboko te to biteto ya to beta masolo na population to soit pe ba réaction na bango par rapport à sujet à mokolo ya lelo donc to kota et pas ya bato ndeka to na lobaki débat ça vraiment makasi to zozwa ndeko to je na place na ya musala to question boto. Bonjour maman on a Liberté TV to masolo ya d'autres les propositions ya loi ya Daniel Mbara Lobieti. Voilà, moi c'est Nyon son avis la Kinshasa c'est ngili babala ina $500. Par contre ma fille c'est pas une idée on a te balobiete. Ba ça ba koba ito ba ko côté ka ba on a $500 pendant que d'autres ezali proposition to pe likabo et ya famille na famille to pe ya ba tribu na tribu. Merci beaucoup. Pour na likambo ya d'autres ya $500, ce n'est pas mauvais. Et ça m'a bête les problèmes de que ceux qui mutu azo sala musalate moyen à simba $500 ou en passe. Disons net biso de tote kaboui. Musala eza kokufa côté que eza lisusuté mbongo zo cyclete. Ya batu mususu wa koza la zadi ana fiancé na ye fiancé wana ezui à peu près 5 ans, 10 ans. Donc ya fandi na ye na sengote. Afandi na parce que mbongo ezalité, musala ezalité. Problème c'est que d'autres si c'est $500 c'est bien. Mais il fallait qu'on paie ça batu nanu misala. Ce qui m'ont sala $500 c'est rien. C'est pas moté film on sont le bis c'est fora tayo moko rappelande na sabu na nyoso na zana bakobanga na $500. Non wana d'autres ezalaka nango symbolique. Ezana ba film susu alingaka na ekaka mutu moko akangile ata lupango. Akangile lupango epese kaka mo valeur ke abalié. Lelo eloko komisi na mboka na biso eloko libala pasi ezani ezali kambo mbongo ozomona soki mutu azosala musala eza mutu mususu pe akoki kobala mwasi na ye koleka $500 soki aza na musala mwa malonga ezopesa ye mbongo eza na avantage ayebi ke soki mwasi wana ye lelo na ndako akobanda kolia bien akobanda kolatisa ye bien donc $500 eza eloko te et $500 likambo dote eza nango symbolique mutu mususu akomona ki nake kopesa kaka $500 na ba famille na ba belle famille mais moi si nangai azala bien na kipakaye bien ils ont problème ti ba fi ba mona likambo $500 ya donc eza paste po tant mutu akobala yo akozwa charge na yo koleka ti na $500 wana na soki ba pese yo $500 na soki ba sente yo oke yo fele nini ezali malamu ni que $500 mais ba honorer yo les problèmes likambo za ke ba honorer yo c'est ça. Oui, toujours continuer le solo, les cambos $500. So quand je peux que tu bébati à on fêlé. Pour y avoir la 10. Toujours soit maman et donc maman nanda. Bonjour maman. Bonjour. Donc maman na micro ya Liberté TV RB maman oza maman nanda ko na bana pe yo poza ki moi si babala ki okasi le lolo e ko ina mboka oyo te moi senior so babala eza proposition ya loi so ki bandimi ngo mona moi senior so désormais ozala nani ozala neno ozala ke senior so babala pe na $500 kasi bandi ko basi to pe ba parents ndako ba sepeli na décision te pour koloba ete libala ezali accord ya deux familles donc il est temps na droit ya okota makambo wana te nanga nazomona ke eza ya solo l'état zane na raison parce que soki batiki ke na 500 wana na moni ke za po libala normalement eza elembo eza basala rango pona kopesa moi symbole moka ke mwana akoka kobala lelo tokomona bana na biso bakomi kotelingana parce que mibali baza suna moyen ya kobala basi te tomocha liste ya munene pona bana mwana za tabate aza pe eloko moko tokoteka te esika tosepela ke mwana akende na libala na ye esika azali bazala bia aza na kimia aza na sate kitoko avenir na bango eza bia mpona ye na bana na ye na mobali na ye ke tomona lelo bakosala mbongo nyonso baza nango bautilize mpona feti na bango mpona libala me na nsima ntango bakokoma kuna na ndako bakomi kosouffrir eza esengo te mpona biso bapara neti na ngai naza bien na ndimi ke nde balobi mpona 500 wana eza malamu basi pe baboyi idée wana ba jeune fille ko biso babite biso bakoteka biso bakobalisa biso na $500 te za valeur te moi chatali mitali obina classe maman moko to bina classe na tanki mwana atina lisansi bakobali na $500. mais oui okotangisa mwana eza penza musala na yo penza il faut tangisa mwana na yo po akoma mutu mais soki mwana sisi classe akei akosala musala akokabela yo mbongo alibala esilaka te
chaque jour soki oye na ndako mobali soki aza na place soki atangi to aza na place abie mwana so akopesa yo kaka mbongo ya libala esilaka te okozwa lelo ebele nalobi te mobali kifo aluka tozomona bajeune fille bakoma ebele na balabala oyo babalaka lisusu te mpo na nini mbongo eza lisusu na bato te ntango botie facture de 20 000 botie facture 10 000 to 5 000 to 2 000 ale mobali aza na moyen wana ta osala nini akoluka na ye mwasi mosusu ale asundoli lobilobi age epusani okoleki déjà 20 ans okomi déjà na 40 ans okomi libanda sikoyo faute eza yani ya biso bapara totika bana mbongo esali eloko te mbongo esali na bapara bazokanisa ke ide wana eza en tout cas bapara bazokanisaka eza ide wana eza bien te na ngai nazomona eza bien parce que bana lelo bana na biso bakomi konyokwama nyonso wana ezali parce que tozotia bafartire moko bana aza mutu akoki kobanda oteka ye te toluka bolamu ke lelo mwana soki ake libanda azala ake na ndako na ye azala bien mpo ntango akoya na mbongo wana nyonso ta mosusu mwa mbongo wana nde baza nango bakoki kodebrie na yango mpo na lobilobi tomona bakomi bien na ndako na bango me te azwi mbongo wana nyonso apesi biso mpasi ekoteli bango kuna ale mwana ntango akomona mpasi esali akimi mobali ayeli yo mokumba ya bana na kati ya ndako nakanisi ke eza esengo te c'est mieux mwana azala akei ata na moke apesi mpo eza symbole ntango bakobona biso banda opesa azwi ta mosusu likasu to nini bapesi le tozalaki bien eza teke totie fatira molai nde mwana ake kovanda kuna eza malamu te na nga nazomona ke baparent wana en tout cas bakanisa bamona ke eloko tozosala eza bien te parce que bafartire eleki bana bazobala lisusu te. Merci beaucoup. Continuez ma soeur, on a bu sur tous les comme mobile. Elle a déjà bien préparé. Bonjour. Bonjour maman. Monsieur Mbote na micro ya Liberté TV. Tobeta masolo ya $500. Osapena ojene na no balite. Lelo loi ekoi ke po bala mwasi foko bala eka na $500. Pendant ko sapena bande kwa basi na ndako bazolinga na bango te babala bona $500 ba obi eza ko kitsa valeur na bango. Te. Na kisasa na Congo atomana basi ebele omwana basi bakasenga balalaka chez bango donc toana ba 500 na biso na ba poche basenga ba 3500 neti nde bakiti masolo ya 500 na kozo ata mwa 300 moko boye oche moko mwa $1500 déjà si sa makambo omona déjà que tana eza da ba tamoko ya bien boye et sauver biso ba 3 millions na afo fachi asali makambo ata biso pe bandeko na biso bazanga ba mabala soki mutu aye mwa 500 eza facile ya monisi alongwe palais ke akokwesa ngo ko akokwesa ngo so moi 500 nga kutu nde eza na préféré ata 3 po na bali te na miniso ata mwa 500 moko boye nazwi nano ya liboso babina bamboka kati kuna eza ba $100 ba omoni 500 mpe eza basi nyonso te mwasi oyo déjà badevergea 180 000 oda badevergea 180 000 oyo kutu ata ndeti bana boyeboye wana nde 500 mwasi oyo déjà alongola da bazemi wana ata 100 000 bakolekisa ye nde masolo eza. Papa za pembeni mbote papa bote mingi pa mama tozobeta masolo ya dot ya $500 oza papa na ndako oza na bana lelo l'etat koisi to pe proposition ya loi ya koloba ete babe mwasi boye atata kitoko boye $500 kaka na nyonso lobela na oke bien paiement omoni nde toza mokili oyo makambo eza echangeaka na bata omoni mwasi mpo na $500 biso tondimi me basi yango bakeseni bandumba mpe bazali nga na vandi na mwasi moko na ndako aboti na 4 mibali mpe 4 bana sikoyo eske ye mpe bakobala ye na $500 mpona ntina miniti oyo nanu abali te sikoyo nakoloba mpe lisusu boye mwasi oyo badeverja ye na mutu mosusu eske mutu adeverja mwasi wana apesa mbongo apesa eloko te ezaka $500 bino bobe otala na makambo yango ngai na mobali tokokakola bango malembe mwasi oyo aza na 4 bana 4 mibali aza na $150 pardon s'il vous plaît mais balobi pe likambo ya fiançailles
yoka te balobi likambo ya fiancé babi soki fiancé oke nango 12 mois okofuta amende ya 1 million de francs na l'état omoni nga nakoloba mingi te nga na mutetela 100% oyo otetelake mafumbe omoni basi ya kisasa balokoso tro ye moko nakozala ata na 4 mibali me nga nazoyeba te me nalinga na bolingo mpo na bala ye me azokoma te aolakisa nga te nakanga mwasi moko aza na 4 sime ya mibali 4 nyonso wana epesa biso courage tobala bango te sikoyo lelo mwasi oyo badeversai na mobali mosusu ngai misa $500 nanga mpona bala ye eza likambo ya koseka te eza likambo ya kobeta maboko te ezosala mpe mwa mpasi kotala ye te bandeko basi balobi baminimize bango ntina kokitisa bango na 500 donc bino bandeko mbele oza mpe na ndeko ya mwasi okobota mpe bana kolinga lelo mwana obaya kobala na $500 bon likambo ya $500 wana nga na kosouleve point eza mabe d'autre part eza mpe bien mais neti mpo na nga namoni na ngango mabe te bon ngai neti ngai eza lelo po wana basouleve eza parceke bandeko na biso ya basi bakomaki mingi na kindumba ya sali te eya na mama mosusu aboti bane na pasi me mwana wana mwasi ye moko basente ta mosusu aboti deja 3 bana na kati ya ndako ya libala na kati ya ndako na bango ava babala ye sikoyo ya bongo soko ye na $500 obali ye meme ye moko mama na ya kosepela eza ta mosusu olongoli mwana na charge ndeko ezalaki baboti ofele me yo yobali ye na $500 honore eza mwa bien comprendre eza bien parce que tosungi bana biso mibali tosungi basi basi ebele lelo bazobala te bazalaka na kati ya bandako na bango baonunelaka wana yango lide wana pena nga pena député wana akumela dabule bien mais lwana sikoyo so bavotango ezala biso tokovotango biso bato ya liboso nde tokosepela nango mpo tokosunga bamama na bana na bango ya basi. Merci beaucoup. Merci. Pour comprendre ambiance, toza Kinshasa donc toza Kinshasa ambiance ezalaka bonjour. On a kutoleka na moto motelemi po secrétaire tellement elengi mingi balobi basi nyonso $500 ide wana na ndinga mabete bandeko basi mpe balobi eza mabe bala biso kana $500 ya lipabo ide wana eza malamu bango bamona yango mabe mpona batie yango na dollar yango babamona yango neti dollar bamimisa yango mais so batie yango na valeur équivalent ya franc congolais c'est 1 million de francs congolais 1 million de francs congolais c'est mon ebele oui, nous sommes préférés de faire la franc congolais par $100. Le franc congolais, et ça la valeur à 1 million. On comprend, 1 million c'est beaucoup. On comprend, 1 million c'est belé ma casse. Ce qu'on basi est belé la Kinshasa. C'est la majorité à Babatamboula na Babag, bah comme pas même 10%. Par rapport à vivre la vie à Libanda, balingi libala te, baboya mabala. Bazebele bazotelengana baza bakindumba 3 mibali 4 mibali à cause ya nini ke mo ezate ya kobala bango mibali bana ba possibilité te ya kobala bango pona nini ba famille na bango mabota na bango bakomisa bana na bango ya basi lokola commerce tuzo de ba papa na biso ba mama na biso bazaka kobala bango na ba saki ya mungwa tant uso apesi saki ya mungwa ou bien apesi nzete fufu azumwa sina ye basali famille baboti bana bana bakoli batangisi na lelo comment se comporter que mutu mwana vraiment comme ta machine que na tangisaki ye na dépassaki ye boye na komisa na université non voilà bozo te kabana so député wana raisonner na félicité Daniel Mao félicitations na félicitations député MLC courage na idée wana su na nini wana côté ici pendant les deux jeunes filles oyenga libala na bakota ndako mabala bazwa valeur et l'on esalaka mwasi valeur eza libala libala ne valorisaka mwasi soko osala libala te kozala valeur te bato banomona bato bakonsidere ka mwasi andumba te biso tozokourage yango tous les Kinois, tous les Congolais bisika tu basali tozofélicite yango tozokourage yango. Merci beaucoup Tozwandeko. Bonjour papa. Bonjour madame. Tozobeta masolo ya $500 Daniel Mbao député à lobby était après cette proposition à loi lobby était désormais pour na ye pour faciliter Congolais parce que moni passe ya bana Congo moni kolela ya bana Congo moni ozali facteur ya liboso ezali libala lobby était mwasi nyonso sengile baba la $500 pour faciliter bino bande. Bon, pour le député dans le lobby, à lobby bien té. À lobby bien té dans quel sens? Au moins, tant que parents à bout à moi nanaye, à tant 6 mois en classe, à la peine intérêt à moi nanaye. Alors, nous avons dit que non, basi, pour nous il faut $500. Là, pour la moitié parce que moi, c'est pas calcula, moi, c'est pas checker prix fixité.
Moi ça le lipa te boki lipa te kamaka 200. Moi ça bongo te. Moi ça les loko oyo à cause jamais prix fixe. Il faut entre deux familles. Famille à mobali, na famille à mwasi, papa à mwasi, be maman à mwasi, à mon équipe passe pour la moi nae. Il faut pas débattre na yo famille à mobali. Bon en conclusion moko ya bien pour ça nini, ozo moi no ça nini OK nae. Mais yo siko ba difficulté papa le cas na pour la moi nae. Yo yebité, maman ke tia maman $500. Bon to boité $500 pe na ndenge mususu, pour la batu mususu oyo, akoyi jamais ko $1000, $1500 ba la mwasi. Bachana 500 ma bête mais sauf que moi si ni ngo tcha 500 et da ba so ba bota déjà bana déjà avant pour da ba que mususu na balite ma bota déjà nda kuna ba da mso da na 5 bana sikoyo na kina bale na kina bale mba mo na $500 so ti moi so abalate aboti na noté assis ba classe na mais na balite na moi so abota déjà pas na bango so ki bana 5 bango tu ba dans la prime encore mon qui nous place vraiment moi député le bagi moi bien té moi si à la prix fixité moi si va débattre entre famille mobali na famille moi si vous débattre pour ça la ketango papa moi ça ko ma proposition wana ya mobali na mboka ko ya nango et ça que moi n'étant okenda kena na ba chance nyonso ma muto libale za bien mais $500 vraiment na mona vraiment na catégorie moi si ni o abota ou bien abota na lobby pe makamba fiancé à lobby 12 mois fiancé sur l'exi 12 mois amende ya 1 million de francs pour dans l'état. Maman 12 mois fiancé député na azo comprendre mambo azo lobate. Na moment oyo 12 mois fiancé qui paraté. Soko vana moi si na yo. O étudier moi si na yo pendant 1 mois. Au moins il a propre, a respect, asambelaka atanga ba critère tout oyo lingaka. O comme pas mettre 9 mois na M2 mois pas mosani ni obali. Et dépend na moi si ni okuta na yé. Moi, si je me suis même 2 ans pour peut-être étudier le comportement, même si je suis comme la quartier, je vais étudier peut-être mais moi si je fais ça limité. Et dans le mobile, je vais là, ma coquine par rapport à moi si je suis moi si tout ça papa na moni papa paza na maloba ya koloba bote papa bote mama toujours penzo zala nzela na yo to tika oleka mais to beta masolo sama mkibo pona ba voix to beta basolo ya proposition ya loi ya ndeko Daniel Mbawa lobi ete moi sinyoso boulot na essayer ete moi sinyoso peu importe catégorie ozali nango ibale komi na $500 mais na bakinga kati kuna na banini kuna nyoso moi 100 mois 200 pe oleka na ce qui totali malamu moi si azali eloko akoteka te to aza marchandise moko batiango batielango prix po batekaka bato basomba te moi si azali moto oyo nzambe asali po afanda na mobali alors mobali amonani na mwa makoki po tala kojoti toza kofifre lelo mpona kobala mwasi eza facile pete po sala na ndenge ya malamu mais zo dépendre mpe na bamoya mobali na famille ya mwasi soki famille ya mwasi bamoni ke mobali wana ye na mo eloko esepelisi bango bayokani bakoko bala mwana na bango donc eza vraiment important te ya kotia appui ke non il faut kaka obala mwana na biso ba $500 banini wana eza malamu bandeko mosusu balobeza mpona kosunga mpe bino mpona chômage mpe kosunga bandeko basi babiba mosusu baza bande baloba mibali baza moke basi baza ebele basi baotula ebele non eza mpona bongo te malgré ke basi baza kotula ebele basi batuli te eza ndeke biso mibali nde toza kozanga bamoye ya kobala bango eza te basi batuli te soki mobali aza na mwasi na moye na ye esako kolinga afanda na mwasi kifiase baina ne 2 ans non tozwa mpe ndeko ya mwasi parce que biso nde tozosibir yango na milongoli tenga mpe na mwasi babala biso na $500 yaya mwasi bonjour Bonjour. na kitoko na yo na nzoto na yo nyonso babi $500 pas plus pas moins Non, na $500 wana vraiment ba mekota na likambo les a normal te $500 ce qu'on a fait. On a $500 on te remet la jina ba gâteau te jina ba galette. Voilà mamba $500 biso basi de CP na ngote. En tout cas pour nga classe na tangi qui ne a fait les $500 ça $500 c'est l'autre côté. $500 on a minute on a dollars on a biso de mati ko $500 c'est combien? $50 non? 500 000. 1 million de francs. Siko balobi mama na ngai landanga angam na osala émission. Balobi ete $500 wana soki bosali 12 mois fiançailles mobali no il faut bakanga ye apesa 1 million de francs. Lokaka $500 wana amende.
En tout cas, gouvernement a biso eza bien te. Nga famille na biso kutu batomboka ye makasu na makambo ya ba 500. Soki 500,000 soki dollars soki combien. Donc c'est pas nango te. Tozo pe mama ya Chiluba bande kwa tolobaka te ya. Tokolobaka mama. Wambula balobi ete $500 boti mwana mwasi. Mais le moment où on a eu la proposition sur Bali Babala, pas plus, pas moins $500. Mais je vais passer à 500. Moi, je vais aller tout ça, je vais aller 500. Balon ku jetu. Bobu bagomba bagabi matesha bana ku 2000. 500 kiyo bana bashika. Bolu bana mbachele wabikole. Ah. Pinge bwa tatu ba mam. Na sha 8000 francs. Tujana tuya papa wake. Karibu abana bataka 500 baya. Mema ni wita ba. Wabunyi bikole be. 500 wabunyi bikole. Wamunya nyama mema. Wala wasibafasha na 100,000. Ce besoin on assemblée mais na sepelité. Décision on est à malamuté. Makambo bino bole babala bana na $500 et tikali ko sala mate. Tango sozo ba décision na bino kuna fo bolinga pe bobongisa yango. Assemblée za pona mutu nyoso apesa idée. Ko bala na $500 eza biloko. O sala maka na bakutimi ya batu na batu. Ba Sénégalais babala bana na baona makasu. Ekolo musu ebala na bilamba, ekolo musu ebala boye, ekolo musu basenga mbongo. Mutaboko li bana na ye, atindi bana ne na classe. Azola mukatongo bande école maternelle, ti mwana silisi. Bongo ata binomo bake no bala bana na 500. Binomo ko bat bozwi loi wana bolimbo votango. Bo bala ibasi na bino na ba 500, bokanisa pe. Bokanisa, botiko décourager peuple. Hein? Makambu sukuna bobongisi te boke kota na makama mabala. En tout cas, toza désolé mutu nyonso. Azala ngo d'accord tengana na bana nga basi. Jamais na ko bala bana na balisa bana na nga na $500. Pole na za ko bokola bana na nga, l'état qui pa kinga ite, eloko moko te. Accouchement na ngai, maternité makambu nyonso classe bana na ngai na vie ya kisasa bino bakonzi. Na oloba nyonso na bomba te. Bino bakonzi to kaka boko yiba ba million. Mais tozoka ba million na place ezozonga ezate. Mais biso tozo souffrir. Botala biso to kauka na mo décision na bino bozu yango. Ngana sepe na ngo teloba bino mo bato a parlement. Bobalisa bana na bino moko bato a parlement. Bobalisa bana na bino bato a parlement mutu yiba mbongo ya l'état. Bozo yoka. Boyibi mingi. Angoli kamonini fiancé soki sali 12 mois. C'est normal pour misala ezate azako se retrouver te. Mais bino bozo no bala basi na bino na ba $150,000 na ba 150 ngombe po bozo yiba mbongo. Bozo sala mabe makasi. Bozo sala malamu ya peuple avana abalisa bana ye na ndenge na ye. Bobongisa na mboka na bino. Bobongisa na mboka na bino. Bino mo yibi na bino. Siko boko ba kisekedi mutaye lobi mona bato akokane pe kobongisa mboko yo te. Bino nde bobimisa ba mbongo na bino. Bino mo bobimisa ba mbongo na bino botongi betage na bino. Kisekedi eko kuta si botongi betage. Bobebisi mboka. Botika makambo na ba mama ba mona pasi ba boko bana ba mutu abalisa mwana na ndenga lingi. Ni pia mna oh. En tout cas, ngai pa nangi ko sala mate. Eko sala mate moi na ke balisi na $500 utaki wapi. Et sala marate yemba abimisaki likambo ngo. Est-ce que ça balisi moi na $500? Moi so yazane na ndako balaki na $500. Balongola makambo amba koloba na sionto baluka mobulu na mboka. Ngata na botaki mwana na botaki na leta te. Na botaki na mobali na ngai. Oh, biso na Kongo ekoma mayo bakangelaka ngolo yango balambelaka. Kaka mbongo dot wana yango tosalela yango fete. Mbongo dot wana ezalika mwa ba symbole moko muke oyo azwi 2000 francs, oyo azwi 2000 francs. Ibango yaya oloba $500. Mutu yango na abimisa elika mango azali nani? Ayo kabisa. Babongisa mboka nde.
bamiyibi bango nde bayibi bambongo babongisa mboka mosala ezali te mosala ezali te na Congo tande to souffrir zandu babuki banda babuka zandu wana eske babongisi zandu tande tokomitélengano na kati ya Kisasa awa basangelonga kosala bakende bavanda na bayoka na babongisa na makambo esi tozo mama parce que ba mama nde babotaka biso ba mama nde bafandaka na biso ba mama nde bayibi valeur ya mwasi pe ya bomwasi mama mbote mama beli koyamba yo na micro ya Liberté TV tozobeta masolo ya $500 bandeko balobi mo ebele $500 eza mabete ba mama suba telemi tonga tos opinion et tant que maman et tant que mwasi pe lelo ba ko ba na $500 natinga ndenge ba mama na ndenge botanga yi mama na ngasa ba dépense pas na natinga mwasi kitoko bona kolinga pa mobala bala na $500 eso lo mote $500 so totali banana na botama accouchement mama na maternité aboko linga iba classe na mama na ngashta ba mbongo bebe na $500 mama na famille na bénéficier ya nini malade nyoso tout $500 c'est le monte eza mabe na kolinga ngote tabwende to sisi makona masona biso kwa lelo to akibongo poto beta masolo ya dot ya $500 bandeko bapese ba na bango moi ebele bandeko mibali bazalaki pour balobi ezali kofacilité bango tâche babala na facilité bamama mpe basiliki balobi ete mama boti mwana na ye atangisi $500 eza prix moko abordable te si ya probabilité député Daniel Mbao meka mpe korevoir loi na yo ya obligation wana eza kitoko te topesi merci sokaspe mpona accompagnement na tokuta mikolo ezali koya merci.